Avant bateya yo mapamboli, changement mutu nde epesaka vie econtinue. Koma petit moko boye aza na 24 ans, aza na capable kosimba 50 000 $ mais na maîtrise. Yo mokolo nene ba 35 à 40 ans, 300 $ mpo bando manke bato, komi impoli, komi lokola motu moko désordre, ko azwi liboma. Bafo bato bana barasi ya kobonga te. Nzambe atalaka mpe mapamboli te outaka na Nzambe. Tala bato bapriaka mingi, bapambolama moke. Oyo bapria te nde babongami. Eya ndenge Nzambe atya vie. Oui, omonaka te mokolo ya feti, bakolo ndako baliaka na makokoto, bapaya batiela bango sani ya mbe, bapesa ndako sango malamu. Alingaka bapagano bapambolama mpo batosa ye mais bakomprena te. Omonaka teke mokolo ya fete, olingaka baoyo mpe azala kuna, oyo yo obete otindiki alala kopata seke te. So okomi mosantu, opambola, mopambolama te. Nzela lolo so oye oyebi.